se. Mpo ntango baloba eloko eleki tika eza te. Ntango ngai natiki barando, natiki nabi napemi nasala makambo na nga. Bato mosusu baye basali bandurek. Tokende, naokenda bino malemi malemi mpo lelo na otanga bakombo. Bato mosusu boye bosali bandurek, bolobi bokoya koloba tellement Manuel esi alobaki atiki na tiki na ye. Navandi na nga nye, namoni ke bato bongi boye kolamusela ngai ba sujet. Nga moko na avana banda direct. Nangi na naloba peuple congolais, nga Manuela kitoko. Nasambwa koleka na mbongo ya bibende, nga nasambwa ti na nasambwa na Chine, na Maroc, na Grèce. Nga nasambwa na Chine, na Grèce, na Maroc, bakoto nini yango? Nasambwa partout, Hollande, Paris, Suisse, Canada, Angleterre. Manuela asambwa koleka mbongo ya bibende. Bomoni nga Manuela kitoko nde na vanti boye. Nga Manuela kitoko naza ndumba parce que nabali nanu te. Tant que nabali te naza ndumba. Nakokoma kimia soki navandi na ndako ya libala. Peuple congolais, boyebaka nga nazalaka na garçon babengi John. Na John esimbi te, tozalaki copain copine. Po babi copain copine elingi koloba ke tokolingana lelo na kicopinage, lobi esimbi te tokabwani po tozalaki copain copine. E marche te entre biso mibale, naza na temps te koya ko se justifier devant mokili, mais soki esali ke mobali oye oleki po loba po na Manuela, wana Manuela koya. Tant que ye John aleki te, alobi te, avandi na ye nie, esimbi te entre biso mibale. Po tango bato mibale basalaka bolingo, basalaka sexe, troisième personne azalaka te. Oyo elekaka na ba miri ya ndako ya bato, soki mokolo ndako ayebisi yo te, oyeba te. Donc peuple congolais, Manuela kitoko ndenge avandi awa na minute oyo aza célibataire. Naza célibataire, nazalaka na copain, nazalaka na alliance te, nabalaka te, esimbi te, tokabwani. Eloko ya soni, okoyokela soni ya nini o? Ya nini? Kicopinage soki esili oyo bino ke bomoni la mosusu te. Manuela kitoko tokangi clé boa, Manuela kitoko akosouffrir na banza. Bato tu oyo bozolanda nga bomituna Manuela kitoko aza wapi. Kicopinage eza fin du monde te, eza copain copine tozomeka. Nalingi na faire comprendre na bato mosusu. Donc nga na John tozalaka lisu te, totikala bandeko, esimbi te, esimbi te, na moto ake koto na ye. Donc eza eloko oyo muninga to mutu na kati en direct oyo yo mutu moko bolobelaka na internet te. Nakangi Manuela Cleboa, bakabwani na John, Manuela wana mpenza akosouffrir, Manuela akodoka te. Navandi awa, naza na John te, naa na ndako na nga na banza. Bomituna Manuela kitoko aza wapi yo te. Yo mutu mosusu ozozwa temps, nalakisa bino place nga naza. Mutu mosusu ozozwa temps mpona koya kose charger na Manuela oyo te. Niveau mutu mosusu aoloba niveau, me nga naza na baoyo balingaka nga, bafanatike oyo balingaka nga na otanga bo. Natali Charlene Matondo akomi bonsoir vrai chéri. Sikoyo bafaux compte oyo babengi bakingasa na suka ba bafaux compte mo ebele ebele oyo baobwaka bino, baotinda bino. Leader na bino aza illettré, omoni kotanga kokoma ayebi okoma te. Moto azotinda bato bafinga aza illettré, bourrique. Po c'est pas la peine ata natangi kombo, natanga kombo te. Mutu nyonso na internet ayebi ke na bafi nyonso tosalaka rando, toza na illettré moko oyo ayebi kotanga te, ayebi kokoma te, aza kaka moko. Mwasi oyo azalaka monoko mwindu, monoko mwindu. Siko bino bokanisa monoko mwindu ya mwasi oyo naotanga, naoloba kombo, bokanisaka ezalaka diamba? Ezalaka diamba te. Ya lobi Manuela na oswana na Manuela te parce que nga naswana na bato baa na mibali. Ndeko mwasi oyo ozalaka mbebo mwindu, oza na makwanza na elongi. Jour mosusu nalamuki na ntongo, nakota direct boye, nayokuta mwasi moko aza na makwanza, atali aobelela collègue ne boye na mopanzi. Bandeko na nga e bafaux compte na nga, fo bozalaka fier na Manuela kitoko na bino. Namoni kaka leader ya bafaux compte apesi mopanzi boye, mama lifelo, namoni bakwanza. Nayebisi yo, nkiele asisanga na mposa kolia, abebisanga na journée. Namoni kaka mama lifelo azotinda bofinga, bosala boye. Ngai naza femme mariée. Ma lifelo naye oyebi so munoko mwindu no, bato nde bakomprendaka te pourquoi munoko mwindu wana. Ozalaka na mobali na ndako te, omoni mobali no fona elobela yango mpena bien na lingala mpo se comprendre. Yo oya korépondre nga, yo olobi te na orépondre bato babala, mbe ocomprendre te. Oyo orépondre célibataire. Munoko no ezalaka mwindu. Hein? Omoni mobali na yo telema na nsima lisoko ya Trésor Abicho. Omoni Trésor Abicho, mobali no fana tanga kombo, mais yo na otanga kombo te. Trésor Abicho, lisoko ya Trésor ezalaka polele mpo esi balala Trésor. Sikoyo omoni mutu esi ameka bilengi ya masoko, balalaki na masoko mwana mobali. Bilengi wana sikoyo akokaka kotika yango te. Yango yo, yo mama lifelo, okotaka na masoko ya mobali no, ozolembola, ozolembola, ozolembola. Donc masoko ya mobali no moto ekomisa monoko mwindu, masoko ya mobali na yo. Banda tobanda rando, omoni nga na change papier pe mpo na bandi rando ya sika, na bandi makambo ya sika. Yo banda okangama na studio oyo, mobali no aviola bana na yo. Donc oviola bana no, nga na ndokasa mobali no moto afungola nsima ya Sergi. Non, nsima ya Sergine efungwama par rapport ya vie. Obosani ndenge obetelanga masolo, tokóma ye bacopine ti obanda obetelanga lisolo ke vie dikando, vie dikando na Paris, moto alala Sergine, abanda kofungola Sergine nsima. Yo mo moto oconfirme nga, vie dikando afungola Sergine nsima. Siko ntango tobandi rando, yo oza na tante, yo oza na boye te. Tala nga, tala nga, moninga ndako e naobongisa ndako. Omoni ndako, omoni ndako na nga, baosalela nga, naochange tout ntina bacouleur nyonso, bazochangele nga, naobongisa palin, naobongisa palin, mabele oyo tout ekobunga. Donc place naza bondima te ke oyo ndako ya Manuela, naochange tout parce que mwasi faut changeaka ndako. Yo banda okangama na studio, okangama na studio. Naza na nalakisa mpo naza plein de déménagement kutu, naobongisa ndako. Tala, tala, tala ndako ya moninga, azobongisa ndako. Banda okangamela biso na cuisine ya rouge lokola bandoki, cuisine ya bandoki. Tala Manuela, osala mpena plein, batielinga papier, baotielanga papier, esili te. Tala, baotielanga papier, plein déménagement, naobongisa palais, tout partout baobongiselanga. Ta sali te, me nabaki fale nakota mpo na yo, nabaki mpo nakota mpo na yo. Luka nanu e olongwa nanu place yo ovandaka wana na studio, place mobali alalelaka yo mwana, alalela yo bana, alalelako bana. Mobali no wana lisoko efungwama, alalelako bana, alalela yo bana na ndako wana ti lelo. Banda tobanda rando 3 ans, ochange te eloko te, ozalaka na cuisine. Yo soki yo tobanda nanu, omoni mutu e balobaka Thomson a combien les parties? Trois parties anesite de butu libumu na lopele. Sikoyo yo so toye koto elongi, omoni mutu e mutu azalaka kitoko kaka bakoto moko te. Yo so toye na elongi, oya elongi lokola nyama moko boye, lokola mwa mbisi moko, oya elongi mabe, oya mwasi moko oza mabe makasi. Kobeta lisolo naturel te. Soki ozolanda moninga oyo azalaka kitoko, moninga oyo ozolanda azalaka na makiki naturel, aza na elongi ya bien. Mais yo sikoyo oza na elongi ya miyibi, miyibi kutu bien, bilongi ya bafaze ya bilongi mo, donc mystique, salité, trop sale. Sikoyo mbebo na yo wana eza mwindu lokola buda ya chorisho, mbebo moko salité. Olamuki na ntongo, ozolia mapa, monoko efungami, obebisi monoko, obebisi monoko, makambo biloko ozolia na monoko emonana. Oasali te na bamakwanza wana etelemaki yo na nsima. Mama lifelo, makwanza, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Ça, ça, je suis belle, hein? Natie mwa chweke, bami na nga, natie chweke, bomona te chweke, natie chweke. Mais oza mabe, yango okosaka bato. Natie poudre ya chweke mpo ozalaka mabe, oza na mak. Donc nayebisa bino foto yango, riti kitoko, otindela nga na foto yango, nalukelo na foto. Oza na makwanza, yango omoniki nga Manuela na bando banga yo, leader ya bafaux compte oyo. Oza elongi mabe lokola mongusu batie na motalaka, balalisi yango, ewumeli so mwa na kati ya moi. Yo faux chéri, sikoyo ntango aloba Thomson na trois parties, so toye kotwa motu oya elongi mabe, kingo lokola dendo, oza bien te, makwanza, sengaka poudre, eh, merci. Mwasi elongi mabe, mbebo mwindu. Sikoyo ere moko osalaki, otiaki mbebo nango mwindu jour wana na ntongo, otiaki yango mwa chweke ya rouge à lèvre, ebonga kaka te. Yo faut tondisaka rouge à lèvre, faut eboma mwindu wana. Sikoyo otie mwa rouge à lèvre moko boye ya chweke mpo ebongisa mwa noir wana ya badiambere na lifuni ya Trésor oyo ofibaka, ebebisa o monoko. Ozolia lisusu mapa na biloko na monoko. Mosenzi oa, mosenzi oa, fille ya saleté, oa fille ya basse classe, oa fille ya classe te. Ntango yo oleka na pose na yo, ozolia, baliaka déjà deya. Ntango moto azolia, afungolaka, afungolaka monoko te, awela koloba. Saleté ya mwasi, natielaki yo na bacapture ya badirect wana. Oa salite so toke kota mutu oa bien te dendo. Oa lokwa mutu lokwa dendo elongi bien te makwanza na elongi salite fimodanso na talo elongi no na otia na explique elongi mystique elongi etengama lokwa fo babakisa mwa basima bakoto oyo eh, mpo koto esala ekoti libulu. Yo olobela makambo ya mobali oyo mutu bo asalela mobali trésor ya pede. Ngai nayebi ke mobali moto akendaka mosala, mwasi atikali na ndako aluka mpo na libota. Yo okendaka kosala, Trésor asalaka te. Trésor aza chômeur. Mobali alala eloko na ndako ti 17 heures, alali na ndako. Yo oke kolukele mbongo. Moto abenganga ero te, moto ayelanga mateya te, moto abenganga ero te, moto apesanga mateya to eza ere ya conseil te. Ah, toboyi conseil, nalingi conseil te. Ntango nayabu nalingaka conseil te. Yo mwasi oyo asali to amonoko salite, alembola lifuni ya Trésor. Yo okende mosala, mobali atikali na mbeto alali. Gigolo nde moto wana ye na ndako. Trésor gigolo oyo ovandaka na studio, Trésor gigolo alali, yo oki oluka mbongo mpo oleisa ye, oyibela ye bilamba. Bobosani ke ngai natikala na Chimene, natikalaka na Jonquière, natikalaka na quartier ya suka. Trésor asalaka te nde bokanisaka, peuple congolais. Trésor mobali, soki Trésor abicho asalaka te. Mwasi moto akendaka koluka, mobali atikala aotala, aotala Kabila le père. Talaka mwana abotami na Poto, yo obengaka mwana na yo Kabila, Kabila le père. Aza mpe na elongi ya Kabila de père, elongi ya bana mike te, elongi ya batata, elongi ya bato akala, elongi ya bandoki. Kabila le père, Kabila le père bidibidi, aza na elongi pene ya Kabila de père. Aza na elongi ya bandoki, aza na elongi ya bana Poto te, azopesa posa te, aopesa posa te. Mwana nopesa mwana nkombo ndoi ya Kabila. Kabila aza mpe na bilongi ya mibange, bilongi ya mikolo. Kabila na yo sikoyo, yoki olukela tata na ye mbongo, olesi bango. Sikoyo oyibelaka na mobali yana biloko, bacaleçon Action, babengango bacaleçon Action, babilamba Action, basengle, bamaillot de corps ya Action, oyibeli ye mobali wana na 2019. Boyoka lisolo. Mobali wana akendaki na 2019, fin 2019. Boyokaki ke mobali ya mama Lifelo akendaki Kinshasa. Ake Kinshasa na biloko ya moyibi ya Action, ya Zara, oyo mwasi anyokami mpo alatisi, abimise soin, mpo mwasi arêvaka mibali oyo balataka bilamba basapeurs. Arêvaka mibali ye moko, abetela nga. Nga mpena barêve ya mibali na nga, nalinga Trésor wana mpo nalinga na soni. Nga barêve ya mibali na nga eza lokola bazigo pale babivie na nga siko pale mobali ya bobete, mobali ya bobete siko pale. Yo sikoyo obanda kobima, za nakenda na yo obunga. Sikoyo ye baguna ezali lokola mibali lokola bavie na nga zigo pale, motema ya bobete, babete. Nabosana nabengaka bobete, mais babete. Sikoyo ayibela, ayibela mwa mobali yango. Oyebika mobali so adeya na bilongi ya miyibi, bilongi ya bashege, bilongi ya bazulu, ata alati griffe, aobimaka na bilongi ya miyibi, bilongi ya bazulu, parce que elongi ya mobali ya Chantal nayebaka te. Donc koko obotama na Poto, elongi ya miyibi, mutu libandi, donc mystique. Trésor oza mystique, oza salité. Mwasi asalaka tout eh, obima ata mwa bien, yibela ozara, mais obimaka trop sale, trop sale, Trésor. Siko Trésor ake Kinshasa na biloko ya moyibi, patati patati, basali mwa bacarton na biloko ya miyibi miyibi kaka, asangisa asangisa. Mwasi ayibeli famille ya mobali, ayibeli bandeko ya mobali mwa babilamba, bacombo, banini, abwaka na carton. Tellement eloko ya moyibi basangisaka yango na affaire te. Mobali akita na Kinshasa kuna, so akomi na Matadi, place nini bazwa, nayebi Kongo bien te. Ka nde tondo obeta masolo, nde kaka to bango batonga, biso mpe tondo otongana. Ka nde tondo obeta masolo. Mobali akoma kuna Matadi, bayibi mobali, basroke mobali babiloko wana oyo asangisaki ya moyibi. Mwasi ayibi, ayibi bazara, kotisa, sangisa sangisa, bayibi ye. Mobali atiaki motema carton ngai natindi na Matadi. Ntango na récupéré yango, carton wana, ntango na récupéré yango, esalaka ebomba mwa baséjour na ngai na Kinshasa, mwa kolia na ngai, mwa hotel na ngai. Mama, eloko ya moyibi ememaka kaka malédiction. Bayiba Trésor babiloko wana nyonso. Tellement mwa mwasi toyebaki abanda obenga moninga ne mama, ma mère, mère, mère na craqué, mère nabenga yaya oyo azalaka na cancer ya libolo, cancer yaya oyo azalaka na cancer ya libolo, azalaka na Suisse, oyo nabenga yaya oyo azalaka na cancer ya libolo. Le mère ayebi te, ekosopa, azala calme, zela na aluka na nasola na urbain, urbain aluka avirele nga mbongo natinda. Nde omona ke Chimene, mobali ya Chimene avirela to mobali na mbongo abiye azala nango te, na mbongo akovanda na bahotel ndenge ezalaka séjour ya mona Kinshasa, place ozovandela, okomeli kolia, komela. Chimene, mobali ya Chimene, batindela Trésor na billet na kolia. Chimene yango omonaka abengaka moninga mama, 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 mpo moninga akomaka mpena mama. Eloko eza te. Mama Lifelo ozalaka na eloko te. Mobali ake Kinshasa, moninga afutele biya kozonga, moninga afutele biya séjour, ndenge akovivre kuna, ndenge ozonga. Yo Tolobela makambo ya mobali, tozongia na makambo ya mobali. I ntango yo oloba makambo ya Manuel oyo obeta lisolo ya copain, ngai nazala na copain. Bandeko na ngai botya ba botya ba kiere eh, parce que namoni ba mitu rouge ekoma odomine mitu rouge. Ntango yo ozobenga moninga mama, omikomisa moninga mama. Wi, moninga nakoma mama. Tobande kozala no na groupe, ondobeta kati, tobande obeta no catch. Obosani na otiela o enregistrement mpo oloba na bato le mosusu ozwa Manuela likolo likolo te. Ngai no tobeta kati. Obosani papa na Sergine, place okenda kozwaka Sergine. Obosani ke yo otyanga na ligne na papa wa Sergine, otekela papa Sergine lisoko parce que aza na bavideo ba ya mutakala ya fi wana ya Belgique. Bozosola babétise na papa ya Sergine, otyanga na ligne. Omoni jour wana na registraka yo mama Lifelo, natiaka enregistrement nde obeta babétise na Serge Nzengele, obeta babétise ndenge ozolinga osede pa papa na Sergine, hein? Po papa ya Sergine moto azali na video, mpo ye moto alalaka fi wana Belgique. Yo sikoyo mama Lifelo ozali na posa ozwa video wana, papa Sergine akoma oboya, akoma oyebiso babétise eh, kasi nga bana pesa o, kasi fo tosibana ti, fo tosalana ti, fo todobane, soit disant mwasi oyo aza na fiancé. Mais tata wana place yo ozwaka, omoni, omoni soki bandi na yo, soki criminel nozalaka nde na ndako, okanisaka bato babangaka ye, aza nde zoba, olekela ye na mayele. Papa na Sergine alalaka yo, bobeta babétise ndenge azoloba ke kasi tosala programme yo kaka yo ti papa na Sergine asala programme kaka yo na enregistre nde tosolola na papa ba Sergine na yo nde bobeta babétise ndenge alalaka. Donc abicho otrompaka ye, kolakisa bato te na midi. Omanuela bando olanda, toyeba maso obeta tout, tomoni obeta tout na registre oyo lisolo tosola na papa na Sergine na otya mpo tobandi deya na début. Donc yo ndenge ozala na siko, ntango toolobelake o yo Manuel okabelaka mobali neti nga nde naza eh? Mama bana 5, naa na permis, naa na ndako ya monene, nakota bana 5, nayebi nde balukaka, nasimbaka mbongo na nga. Sikoyo soki nalingani na copain nga neti nga Manuel, naa mpe mabe te, Nzambe asala nga grâce, naza bien. Copain nazalaki na ye azalaki ndenge nini? Oyo nga Manuel akozala na complexe, navandi nabandi kosala soki copain yango nabanda kozongisa soki ndenge nini te. Tolinganaka normal, tolingana normal, tolingana normal. Nga Manuel azwa nazala na complexe ya mobali te, nakozala na complexe ya mobali te, jamais. Soki yo sikoyo tobeta lisolo, yo olobi ya copain mpo yo ovanda te, oyebi ti ni place na banda ovanda na copain yango oyebi te, moko te ayeba, ni sere oyo aza na cancer ya libolo ayebi kutu te place na vanda, ndovanda na Paris, moto ayeba te. Me bobeta lisolo oyo oyebi te. Me nga na obeta siko, tosola yo, tosola na libala. Yo moto olobela so libala, yo ozala na libala te, yo ozala na libala te. Fiançailles, bandeko na nga peuple congolais, tozalaka na copinage, fiançailles, coutumier, coutumier donc babengaka dot coutumier mpo toke na voile. Fiançailles elingi koloba ke deux famille bakutani, mwana na biso azobima na mutu songolo, yango babengaka fiançailles. Fiançailles mpo na bato oyo bayebi te, moni mutu mosusu akenda classe te, tellement aza illettré, aza bourrique, atanga te. Donc oyo babengaka ke bourrique, taka moto afinga moto yo mokuse lokola verre, tala yo molai lokola biki, oza lokola nzungu. Omoni, kokende classe na mwasi eza très important, eza très important. Tellement oza bourrique, oyebi kodifférencier te entre copinage. Copinage elingi kobake lelo tokomeka, esimbi te, tokabwani. Fiançaille mpe eza même chose. Fiançaille ezalaka libala te. Peuple congolais, bamama na batata oyo bozolanda nga, oyo bokolisi bana, bajeune fille na biso ya 18 ans, 19 ans, 20 ans, 21 ans, 23 ans, boexplikaka bana na biso bien. Fiançaille ezali libala te, eza eloko ekutanisaka deux personnes. Neti mama Lifelo, mobali na ye atiaka na enveloppe 150 euro ya fiançaille, 150 euro. Bozela na ya nazwa ya bino 150 euro, bozela. Comment? Kasi mbongo abalaki dongo tunaka ni amama mama hey, mama matuke hey, hey, mama hey. Naye na enveloppe, naye na enveloppe. Nzela ezali combien? Te oyo mbongo na nge ekomoleka, mbongo na nge ekomoleka te oyo boye. Ça 50 oyo amona bien. Mama Lifelo, na enveloppe oyo famille eliaki 150 ekoka ata pa meme provision na ngai ya un mois. Mutu baba soit disant mutu atutaka tolo soki babala ye eh. Na fiançailles ne batiela ye 150 na enveloppe. Mama Lifelo, Trésor atia 150 50 euro moko Urbain mutu adefisaki ye po abakisa na enveloppe evimba. Donc na mbongo na enveloppe tokei batiela yo 150 na enveloppe. Namela mpo naboyi nafinga na haine eh. Fo namela mpona eh? Sanga namela. Oyebi moto amela masanga te so azoloba eh? Etomba lokola azoloba na haine, aloba soki nde nini. Tobeta soka lisolo eh? Tobeta lisolo ya bafiançailles eh, makemba elobi nada likemba e eh. Namela nano mpona yo ofinga na haine. Kwiti ezala nde boye. Leki na nga Sephora, tobeta na lisolo. Batiela ye sikoyo, tosuka ye wapi o? Batieli sikoyo ndeko mwasi, batieli ye 150 na enveloppe oyo abenga libala. 150 50 euro mobala ya moninga moto adefisa ye 50 euro, batia na enveloppe. Sikoyo namoni bafo continue, bakoti lisolo ye elengi ye nga ablokaka te likemba. Sikoyo na 150 wana boyoka libala yango nde eleka. Tobeta polele libala sikoyo. Robe olata, robe able alata, moninga moto asombela yo kado. Sapato olata, moninga moto apesa yo kado. Chaînette olata ya moninga no oyo ya lesbienne, oyo bobenganaka balesbienne, ambanga molai lokola moto alati masque. Omoni film ya masque wana oyo mondele wana alataka masque, ekomaka vert, ekomaka boye, aza mbanga molai lokola mwana na abotaka te, kisita matrice ezika. Achange mobali mba obota te. Mama, okochange mibali me oza matrice ezika. To change di mibali, obota te mpo matrice na yo ezika. Mwana na azalaka mbanga molai oyo bazalaka balesbienne. Olata chaînette ya koko na akufa. Bajus na bamasanga oyo emelama na feti ya mama Lifelo, moninga moto apesa ye mbongo, bakenda kosomba na Gora, soki Gora, soki magasin okomona ni Kora, soki Gora, nabosani nkombo. Moninga moto asombela robe, bolanda bien, robe moninga, sapato moninga, bague ya fiançailles moninga, mobala moninga mpe atia mbongo na kati ya bague ya fiançailles. Toke na bashi komela moninga, bato balamba na feti wana ekiba masokolo, ekipa masokolo. Faux compte de Manuela kitoko, ofinga kitoko eh? Yo mpena bongo na tonton Trésor. Baji moninga moto asomba, biloko bato balia na feti, Chimene moto balamba, azwela ye traiteur. Costume mobali alata, soki elamba wana mobali alata ya liputa. Tata wana abandaki kolala, oyo abandaki kolalala bafine internet, azalaka na Suisse, ye moto atindela bango mbongo, basombi na liputa na oyo batongiseli mobali. Donc mobali asalaka dépense ya veste na ye, mobali asalaka dépense ya veste na ye. Obala mobali, osala tu mokili emona, bamona oke yo obali. Etalaka obetisa trop na Paris, basaper koto obima na zigo pale, koto ozobima na baex na biso, koto ozobima na, donc osangisa mibali na Paris. Petit moko saleté, so pete kindobo nde yo moko olobaka. Obala mobali, baninga batie sikoyo wana kaka oyo mwa bambongo Chimene akotisi kotisi, adefisa defisa bambongo mosusu, oza na baseitisa bawisa Chimene, ekangami na maboko na yo. Sikoyo feti, yebisanga, mobali na feti wana adépensaki nini? Modala adépensaka ya costume na ye naa na mposa bakere nga direct ekokatana te. Nga ta bango balobaka bapelaka, nga akataka te. Botiela nga bakere parce que mitu rouge bokomi odomine. Tobeta lisolo ya fiançailles oyo yo obala mobali, sali Chimene, Chimene atya mbongo, otya mwa mbongo. Donc mobali, donc ezalaki mbongo Chantal aokende kayo, azobose mpo mobali aya kobala ye, mpo mobali asalaka te, aza chômeur, avandaka na ndako, atalaka Kabila. Mwana aza ndoki lokwa Kabila, Kabila le père. Opesa mwana komba Kabila le père. Donc obala mobali, ngai nakobala mobali te. Na ndimi natula, babenga nga ndumba bula wa yo, me nakobala mobali te. Omoni mbongo mobali eh? Respect yango omona mobali akangaka omona le moliso ekangami, bavimbisi yo mpena, osanti ke mobali akomprendre. Bato balobelaki ye trop ndenge obetelo na belongi, achange façon, omona nzoto evimbi, nzoto ekomi mingai, ozolela babeta koyo. Oza heureuse na libala, ovanda mpo olakisa bato internet. Nga Manuela nayebi ovanda vie hypocrite te, nalokwa mongala. Esimbi te, esimbi te. Peuple congolais na John tokabwana, naza célibataire ya monene, meilleur célibataire du monde. Manuela kitoko, tomekaka. Soki esimbi te, esimbi te. Bongo nga avant nabanda vie, nabandaka yango na John. Nabanda mibali John moto adévierger nga. Oyo nga Manuela, oh Manuela, hey, Manuela azocraquer. Manuela, Manuela akocraquer na nini? Manuela azosala, azobongisa ndako, azosimba mbongo, aza na makambo nini nyonso. Akocraquer na nini? Afuti mpe bato babongisele ndako. Soki otalaka ndako na nga, six chambre na salon, naobeta na se na likolo na nyonso. Oyebi dépense nini naobakisa, naosala, na milingaka? Yo leader ya bafaux compte, yo leader ya bafaux compte, obala mobali libala soni. Ah, mpe mama Chimene akenda, tozela mariage ya voili. Bafaux compte baotielo combien? Tozela nde mariage. Bafaux compte baotielo bambongo encore. Groupe lifele oye, tozela cotisation po ye mama na bino ye abalaka mobali na cotisation. Ale, baninga batieli yo 250, 250, 250. Oparle ki wana mobali wana, mobali no lisoko efungwama na nsima. Trésor pd salite ya mobali ye ata ya niongo nazwa te, nazwa te. Fiançailles eza libala te. Peuple congolais, botikaka na koencourager na mari te. Libala te, oza na copain. Nga Manuela ndo bana na copain, copain na nga John, tozalaki, esimbi te, esimbi te. Moto ake nzela ne. Est ce que mpe bowa sire soki Manuela aza na ye te, ke Manuela atuli, moto azwa Manuela te? Bowa sire e boni bozoba boye ko bino moto bovandaka mpo bovanda mabala, bolakisa bato ke bo mabala kicopinage, soki kifiançailles, bolakisa bato ki yo osala fiançailles. Libala tute kotutelaka fiançailles te, eza soni. Fiançailles batutelaka to etofa bake fo bolobaka bien fiancé na ngai, eh? Soki olobi mwa fiancé na ngai esona, fiancé na ngai mwa bague, mais bague yango ya fiançailles eza na valeur te, parce que baninga batiela yo mbongo na nini, na fiançailles yo.